eza encore Claude Mutima na émission Baliangando ndenge tolobaka ke Baliangando mokili mobimba. Baliangando c'est état d'esprit, Baliangando ezali représenté na Congo Frelage et pas des Kinshasa site oyo biso moko Congo Popola pa MK Congo ya lobi pa JPS na lesquels les médias pe na John Image TV na Congo ya sika tobosa pour site tous ont partagé émission sur Baliangando. Merci vraiment pour partager émission sur Baliangando. Vous allez pour la bino ba information ndenge totambola tout le monde pas tous allez tout na kata Washington DC pour ça la marche pour tambola pona makambo ya la démocratie du Congo to côté na papa ou to na papa parce que papa na biso to pesa na bon mbote à se présenter parce que biso la bien to découvrir. Bonjour papa. Bonjour mana Samoni. Malin papa. Papa na monio maman na monio ba congolais na monio partout. En tout cas banda to banda ki to monio ba intervention mais merci de mon petite chance. Tout le monde a pu oui aussi présenter aux aliments au tawapi moi puis café non va moquer pour tout ba découvrir oui comme on a ezali Eyamba Georges eza comme on a ba pesa on atana kota maka mais Eyamba ndenge kombo ya authenticité kombo apesa ngai ou bien akamata katango Mobutu a force akabiso to tous avant como ezali authentique on a comme ça comme mais bokamba Georges azali te colonel parce que moka na biso pe na éviter moka ezali occupé ba rendre ba côté de biso ba pa qui a neuf voisins ba côté de biso ba ba congolais ba za ba Georges ba za ba on sait que colonel ba tous ba tribaliste to ba raciste te te ba kona na mbebe ba mboka Gai na lobaka sekote ngana za Congolais. Na utabipa nyoso. Mais na bosembo na botamaka na Équateur na poli na Mbandaka. Liboso te na ya na Amérique pour na école na l'école secondaire. Oui que je suis moi biographie oui Amérique ndengena parce que papa mi de mon a ba ta Mobutu ba ki ba diplomate ba chargé de mission ba na ba tikala ba ko de la yus ko yaki na continue diplomate bien chargé de États-Unis. Ngai na yaki na cadre ya programme baza obenga ICY eza programme ya ba étudiants internationaux oyo ba salaka na katikati ya sima na itumba ya munene ya mokili mobimba na katikati ya mboka Amerika mpe Allemagne pote babanda koyokana mpe mpona koyokana wana moko ya banzela ezalaka te baluka ndenge nini bana ya sika banzenga bakoka kokota na lisolo ya komona te etumba esili mpe tokomia. Alors na 1962 naloba na 1961 basalaka te programme wana mpe ekotisa bapays africains et en particulier à Congo pour former des jeunes futurs ambassadeurs, éducateurs, des gens au Bakoa au Kamata, Mokili, Peko Tambusa, Yango. Quand on a tout ça pour le tout ça indépendance dans le 30 juin 1960, alors nous sommes parmi les premiers au Balakotinda à l'étranger. Projet Wanezaka, il y a pas église protestante pour la Holuka. Komatisa nombre ya bato oyo bakozala na formation ezali nécessaire oyo esengami po te bakoka kotambusa mokili na bango bango. Alors nazalaka moko ya bato motoba oyo bayaka kouta na baprovince nyonso motoba. Donc ngai na Équateur moninga moko ya Kasai, mosusu ya Katanga, mosusu ya Kinshasa. Alors, le programme de la catégorie aussi c'est école secondaire. Ils sont tous ça du malamu, donc va pouvoir supporter biso pour continuer l'étude universitaire au cas où nous allons avoir point malamu et tout c'est-à-dire toujours long à bien. Donc, gaina yaki awa na cadre wana. Le corps de moi ambassadeur futur voyez comme on a voulu qu'on former, on a rebondissé. Autant que ça école na biso
tata mwana asisa école secondaire aux États-Unis bongo na ekokota université kaka aux États-Unis puis asali programme post-universitaire jusqu'à ce que nakozwa doctorat na domaine yomana oyebisa mwasi mais ezaka groupe wana groupe ya liboso ezaka groupe ememaka bato bakomasi bawana lokola afa bato bazali na groupe ya Louis Kanda oyo ya boyebi te azali médecin cardiologue donc azali moko ya bato azotambusa à hôpital Mutombo limwe comme consultant. Donc wana groupe ya liboso biso groupe ya mibali 1962 États-Unis 1962 États-Unis botanitaire zakala 1960 États-Unis banda 1962 non on mboka te oui nazonga mboka bana ba nazonga mboka na tanga ba congé ntango nazali na 6 école secondaire nazonga mboka et puis simana mbula mibale na université nazonga mboka bon de temps en temps tata wana nasokela mboka peut-être 2 ans dernièrement nazala na mboka na 2010 en 2010 kwa bana 60 wana comme on va américain mais anglais linga lokosa la terre linga la zobeto bana 60 wana na eto totalité donc voilà comment comment botamisa ça fait combien ça 13 ans donc le comme 58 ans oui c'est ça na longwa na Congo on est comme 56 ans parce que tu es na 62 donc voilà nakoloba te mpona ngai nayebi te nzambe apesa ngai aptitude mpona makambo ya minoko so nayoki monoko mpe nabandi koyekola yango na koloba yango na ndenge ya temota kokoloba yo botama wape par exemple nayekwaka swahili ntango na koti programme ya maîtrise awa na États-Unis mais nsima na mbula mibale ntango na nsima na kozwa mosala nakokenda na Tanzanie plutôt na Kenya mpona kodirige programme moko ya Fulbright na États-Unis oyebi programme ya nini ya Fulbright etindaka baétudiant bakende koyekola minoko koyekola culture et tout ça mpona ete programme intensif ntango nakoloba swahili bato ya Kenya epa tozalaka na Malindi batuni ngai abime yo uta na Tanzanie non ngai naza moto ya Tanzanie te naza moto ya Congo non na Congo balobaka swahili ya ndenge oyo te bon ngai nayekwaka swahili outepa na nani outepa na molakisi oyo azalaka kovanda mpe abotamaka na Kiungoja ezali nini Zanzibar parti ya République ya Tanzania donc nini na ye ndenge aloba ton na ye ezali ya moto oyo te azali vrai Tanzanien azali vraiment moto na Kiungoja donc bato wana bakanisi te ngai nyonso wana ezali nayebi te ezali likambo ya te mutu na ngai peut-être batia amena mwa musique naza musicien te mais c'est une possibilité nayebi te naloko limbo yango les deux en tant que linguiste ningi koloba te naza koyekola minoko mosusu wana mpe kobatela yango na ntina ya recherche na ngai nduka oyo tolobaka nduka bino ya Kinshasa boyebi nini wana te bolobaka yango recherche parce que moyo na biso balobaka nduka na nduka ya komeka koyeba selon mibeko ya monoko na monoko makambo eza kolobama ndenge nini mpe nasala attention na yango mpe nalinga ke nayoka nalanda nazala yango wana ingala na ngai nabosana te nakoki kobosana yango. Merci papa parce que tout le monde va tout mosusu awa afana nikataka na Brazzaville mais tuna ebo na ebi lingala te donc ba kuno chibala mais 62 ba depuis 62 les États-Unis asa ko ba lingala pour vous dire qu'il est trop fier d'être congolais ce qu'on aussi ici la nini ba université ce comme un professeur ndengeni pour ça pour une kati université nini de répéter na to ba ba professeur c'est ça. Oui, premièrement, na Sisaki Université, na Université à Kansas.
yango ezali pene na Kansas City. Wana epa na doaka licence na ngai na anglais bongo na doaka mpe certificat na étude en sciences po, ce qui fait que epesaka ngai intérêt mingi alors nsima nde ntango na kokɔta na université enfin un programme de post universitaire na Wisconsin, na état ya Wisconsin na nord kuna mpona maîtrise na ngai ya liboso na domaine ya littérature bongo minoko ya Afrique wana ntango nayebisaki yo te nayekolaka Swahili kouta na première année kote pa na professeur wana utaka na Zanzibar bongo nsima kozwa maîtrise na ngai ezalaka na domaine oyo babengi linguistique yango elingi koloba nini ezali ndenge ya koyekola ndenge nini minoko esangana obia ndenge minoko ebambana ndenge bato oyo baza babiologiste bayekolaka ndenge bato nzoto ya bato etongama ndenge nini baselile eza kofonctionne biso oyekolaka minoko a partir ya essentiellement baselile l'équivalent ezali nini ezali bason son ezali makambo oyo toyokaka moto alobi de par rapport na te alobi nini oyo ekesani boye tata na baba kwake ezali na même traduction mosusu ekobanda na ba mosusu ekobanda na ta owana baunité eza koforme maloba na maloba wana soki osanganisi yango na bikambo okoyeba komona te minoko mosusu ata na ekesani elandani mingi ndakisa Swahili na Lingala bazali bato ya tata moko mama moko kasi bakesana babotama na biteni mosusu na epai ya este mosusu na epai ya alors soki oyoki moto alobi likambo na monoko na bango wana ya Swahili okoki kobambanisa yango loba likambo oyo ezali ndenge na nini exemple ndakisa ezali nini moto na Lingala na Swahili baloba mtu donc omoni NTU wana ekesani mingi te na koloba moto eloko eza kozanga ezali kaka n wana ndenge mosusu toyekolaka baniveau ezali mingi nyonso wana toyekolaka makambo wana au-delà de ça toyekolaka ndenge nini mpe tolakisa bato ndenge nini soko moto azwi mpasi na bongo ezala na kote ya nini oyo cérébral ya loboko ya mwasi mpe azoki na yango akobungisa ndambo ya makambo oyo alobaka c'est-à-dire toyekola nino na baniveau nyonso ndenge nini bato bayekolaka bana bayekolaka minoko mpe ndenge nini babatelaka minoko likambo nini soko esalemi tokoyeba boni te parti oyo ebebi ezali boye na boye suite na yango na mibeko ya monoko na monoko tokoki koyebisa bino moto oyo auta epai boye soko moto aza koloba oyo bamosusu tozala koseka na nini na Kinshasa oyo soko moto aza koloba aza moto ayekolaki siluba wana monoko na ye ya liboso monoko na mama na ye na tata na ye ntango akoloba mama tika ngai akoloba mama tika ngai omoni makambo ya ndenge wana okoyeba ezali partout bipai nyonso ezala anglais ezala nini alors wana ndamba makambo mosusu oyebaka naye yango nazali na nzela ya koyeba soko makambo wana aza koloba elongobani na mibeko wana oyo te nayebi kasi peut-être nakoloba monoko wana te donc ntango nakoyekola Swahili kouta na le fait que ngai nayebi Lingala nayeba Lingala taka ezalaka très facile mpona ngai mpona koyeba Swahili mpo makambo mingi elandani wana ndenge nakobatela mingi en plus de ça ntango nakomaka thèse na ngai ya doctorat nakosisa maîtrise na Wisconsin maka thèse na ngai ya doctorat kouta na Indiana University na etat Indiana nasalaka comparaison ya minoko zomi Swahili, Lingala, Kikongo, Zulu, etc. mpona koka koyeba ndenge nini yango esalamaka mpona makambo etali likambo wana
Mais tant aussi ici la classe, papa, Ouais. on va aller à depuis 60, na ebi okenda kabani ni bon, mais makambo ya Congo, na habité politique ya Congo, bana 60 on a déjà, mais on a ça on a sama comparaison politique on a kala ya 60 ya mbutu wana ti biso ko potama wa na politique ya lelo on mboka na biso ko occupation. Vous allez papa, vous allez professeur, vous avez expérience, vous avez 20 ans mboka kono. Batumi baza ko ba ke Congo ezala occupé depuis longtemps na système ya mondele. Mais biso ba jeune na lelo to bi ke Congo ezala occupé na ba Rwandais. Quelle différence ko expliquer ça? Différence dans monene. Ntango mindele ba okipaka mboka na biso. Ka lokola bakamataka ba mboka mosusu na Afrique na kikoloni. Bango balingaka te bazwa nkita na biso mpona kobongisa bamboka na bango moko. Ça c'est les deux. Balingaka mpe kobongisa mboka na biso du moins mpona kosala banzela ya kobimisa nkita wana bango bazali kopenda epa na biso. Ezala wolo, ezala nini nzete, ezala pétrole, tout nini ya biloko ya ndenge wana. Or, oyo et puis baza ko réinvestir ndambo ya mbongo wana epa na biso moko. Par exemple, ntango biso ozala kokola na bavile lokola Kinshasa, Mbandaka et tout ça, baza kotonga kopesa bato ekosa kotonga bandako avec des fonds du bien-être indigène. Tozaka na ba dispensaire, tozaka na ba hôpitaux oyo eza kosala te kosalisa bato. Évidemment, ya bango ekesanaka no na biso, mais du moins ezalaka baza kobatela. Oyo ya barwandais te bayi kokota na mboka na biso mpona kokamata nkita na biso. Ezali ya koyiba mpona kobebisa mboka na biso, biso tozali ata na eloko moko te toza kozwa. Bango nde baza kokamata komema epa na bango mpe kotekisela bato mosusu. Baminere ya ntina bango baza kobimisa na banzilo bango bayibi. Baza kokreye barébellion ya lokuta. Baza kokotisa soi-disant basoda oyo bango bakanisi te baza kobebisa mboka na bango moko kuna. Bayaka epa na biso lokola ba M23 mpona kozwa nzela ya kokotela nkita na biso mpe biso moko bankolo toza kobeneficie te. Bango nde baza kobeneficie. Ate eloko moko te ezongaka epa na biso. So otali lelo oyo na mboka lokola Goma na banini mboka eza pembeni na epa na biso wana ya Kivu. Bakizeni bango bato baza kotonga bandako ya minene ya mikili mingi. Kasi bakongole bango moko toza na nini toza konyokolama toza kosalisa biso lokola maombi. En plus de ça, mindele baza kobeta biso filo, baza kokwesa biso na boloko, baza koboma biso te, baza kokata biso maboko te, longola kaka na ntango ya roi Léopold II, ntango aza koluka nkita ya makasi wana ya caoutchouc, ivoire, etc. Mais na babelsi tozalaka na makambo ya ndenge wana te. Baoyo baza kotalela biso lokola nde banyama, oba banzinzi vraiment baboma biso. Ntango basala nini viol ya basi. Mais effectivement, okoki kondima te. Au fond, bazali ba criminel oyo basengeli te bakota na CPI mpona makambo bango basala epa na biso. Oui, par contre, la CPI, bato bazokondane mpe bino eno babike bino le quoi parce que bango mpe barwandais to baya awa basala mpe balobing bawumela mpe na États-Unis baprépara makambo na bo baprépara bagénération baprépara barélève. Apparemment biso bacongolais tolinganaka te bino boya mpe bamboko depuis 60 boprépare barélève te bokoti balobing te yango esaliki barwandais baza uni esaliki baokipe biso occupation na babengaki na États-Unis. Na bosembo occupation euta na États-Unis mpe euta na mboka mosusu. Ntango tokanisaka likambo ya kikoloni toloba bango moko na mikanda bakoma mpe biso toyekola na yango. Baloba nini?
bao tokendaka na nini na Afrique mpona kokotisela bango civilisation lokola nde biso tozalaka na civilisation te ce qui veut dire que civilisation na biso bango bamonaka yango pamba me na bosembo ezalaka likambo ya civilisation te civilisation ezalaka nde likambo ya lokuta oyo balingi lokola basali mokobo likolo na etutu me na kati ya etutu wana likambo ya ntina ezali nini ezali brike mpe nsima oyo ezala kosimba babrike wana brike na bango ezalaka nini brike na bango ezalaka ekonomi soko otangi na malamu mpenza na histoire ya mokili okomona te mindele bakendaka epai na biso mpe kokenda epai mosusu koluka nkita mpona kobongisa mboka na bango na ntango ya révolution industrielle. Okay? Alors baoyo balobi te wi banini bato ya rwandais bakokota biso mpo bakosala akobongisa makambo bakita ya nini baoyo awo basunga bango ezalaka mpona kozwa nkita na biso kaka lokola Léopold II azwaka kasi kozwa yango na ndenge ya bosembo koloba te boza bakoloni te au contraire kosala yango na ndenge ya te balongola moto oyo bango moko batiyaka mpona Mobutu atiyamaka na bokonzi kouta na maboko ya banani na maboko ya bato ya seya. Okay? Nsima wana ntango bamoni te azali lisusu mpenza koservire interet na bango te bakamati ye balongoli ye baye kokotisa moto ya lokuta na nzela ya te azali kosala rébellion contre Mobutu mpo babotoli Rwandais naloba Rwandais te Rwandophone ndenge tozala kobenga bango epa na biso Rwandophone citoyenneté na bango bapesamaka na 72 mais na bosembo ezali lokuta eloko nini baya koluka nkita na biso parmi lesquels coltan oyo lelo oyo ezotambwisa biloko ndenge na ndenge lokola nini batelefone cellulaire n'importe quel circuit oza na yango na ordinateur na bamitere ya baavion etc eza kuta wapi eza kuta na nzela ya kosalisa coltan te ezala elema oyo ezali kopesa ngenge wana na suki wana te ezali nini molai lelo oyo tozali lisusu na même niveau ya nini minera mosusu babengi cobalt oyo yango nde bato kosalela bamoteur électrique oyo kofonctionne sur base ya électricité kouta na solaire et combinaison et nyonso wana donc yango wana bato bayaka lobi ngatana baza kosala na bosembo ezali mpo te basociété multinationale à travers pression basalaka na bagouvernement na bango ezala ya l'état ezala ya fédéral balongaka na kosala changement ya régime ce qui a permis te bakota ngai moto aza koloba yango te ekomama na mikanda mibale au moins. Bonjour, Batata et ma maman, pense que le Congo est encore Claude Moutima, na émission Baliangando, ndenge baka ke Baliangando mobimba. Baliangando c'est état d'esprit, Baliangando ils allaient représenter na Congo Frelage et pas des Kinshasa, site Bisomoko, Congo Popola, pas MK, Congo ya lobby pas JPS, na lesquels les médias payent na John Image TV, na Congo ya Sika, tout ça va site vous partager l'émission de Baliangando. Merci vraiment pour partager l'émission de Baliangando. Vous allez avoir des informations, vous allez pas tout ça, tout ça, Washington DC, vous allez la marche, vous allez la bonne Macabea, la République démocratique du Congo, de côté na papa, ou de papa, parce que la papa n'a plus ça. C'est un bon beauté à se présenter parce que nous sommes venus pour découvrir. Bonjour papa. Bonjour, Samoni. Malin papa. Papa na moni yo mama na moni ba congolais na moni partout en tout cas bana to banda ki to moni ba sona mais merci na ndenge possible so chance to na koloka pe ba pe oui ko se présenter ko sa inani utawa puis moi bi ka fino kana moke ko to ba découvrir oui comme na ngai ezali eyamba Georges Mokamba Georges eza comme na ngai ba pesa na tani kota
mais eyamba nde nkombo ya authenticité nkombo apesaka ngai ou bien akamataka ntango mobutu aforsaka biso te tozwa bankombo oyo ezali authentique yango wana akamataka nkombo wana. Mais bokamba Georges azali te koloneli parce que mboka na biso mpe nayebi te mboka ezali occupé bavandi bakoteli biso bapaya neuf région neuf voisin bakoteli biso baoto baza bacongolais baza mpe bageorge baza mpe oza moto ekoloneli toza toba batribaliste to baraciste te toyebaka mpona makambo ebebe na mboka te. ngai nalobaka seko te ngai nazali congolais nauta bipai nyonso mais na bosembo nabotamaka na Équateur nakoli na mbandaka liboso te naya na Amérique mpona koyekola ntango nazala na école secondaire. Oui, que je suis ma biographie, oui, Amérique ndenge parce que papa mingi omona awa bayaka na mobutu bayaki badiplomate bachargé de mission banani batikala bango mpe libela yo soki oyaki na compte nini diplomate bien oyoki chargé de mutu États-Unis ndenge nini. Ngai nayaki na cadre ya programme baza kobenga ICY ezaka programme ya baétudiant internationaux oyo basalaka na katikati ya nsima na itumba ya monene ya mokili mobimba na katikati ya mboka Amérique mpe Allemagne po te babanda koyokana mpe mpona koyokana wana moko ya banzela ezalaka te baluka ndenge nini bana ya sika banzenga bakoka kokota na lisolo ya komona te tumesili mpe tokomi. Alors na 1962 naloba na 1961 basalaka te programme wana mpe ekotisa bapays africains et en particulier à Congo mpona koforme bajeune futur ambassadeur éducateur des gens oyo bakoka kokamata mokili mpe kotambwisa yango ntango wana toza koyebi tozwaka indépendance na biso na le 30 juin 1960. Alors biso tozalaka parmi les premiers oyo bazala kotinda à l'étranger. Projet wana ezalaka ya baéglise protestante mpona koluka komatisa nombre ya bato oyo bakozala na formation ezali nécessaire ou bien esengami po te bakoka kotambusa mokili na bango bango. Alors nazalaka moko ya bato motoba oyo bayaka kouta na baprovince nyonso motoba. Donc ngai na Équateur moninga moko ya Kasai mosusu ya Katanga mosusu ya Kinshasa. Alors biso programme ezalaka te mpe akosilisa école secondaire esoko tosali malamu donc bakoka kosupporte biso na kocontinue banini baétude universitaire au cas où tozali na bapoint ya malamu mpe c'est-à-dire tozolonga bien. Donc ngai nayaki awa na cadre wana lokola nde mwa ambassadeur futur boye po baza koluka koforme mpona kobongisa kotambwisa ekolo na biso ya Congo. Alors kuta ntango wana nasisaki école secondaire awa na États-Unis bongo na ekokota université kaka awa na États-Unis mpe nasali programme post-universitaire jusqu'à ce que nakozwa doctorat na domaine oyo ngana koyebisa mwasi. Mais ezalaka groupe wana groupe ya liboso ezalaka groupe ememaka bato bakoma sika wana lokola enfin bato oyo bazalaki na groupe ya Louis Kanda oyo ya boyebi te azali médecin cardiologue donc azali moko ya bato bazotambwisa na hôpital Mutombo limwe comme consultant. Donc wana groupe ya liboso biso groupe ya mibale 1960 États-Unis tobotami te zakala 1960 États-Unis banda 1960 no ozonga mboka te. Oui, nazonga mboka mbala na mbala nazonga mboka na ntango ya bacongé ntango nazali na 6 école secondaire nazongaki mboka epuis nsima na mbula mibale na université nazongaki mpe mboka. Bon de temps en temps kuta ntango wana nazokenda mboka peut-être chaque 2 ans. Dernièrement nazalaka na mboka na 2010
En 2010, on va aller 60 wana, comme on va américain, mais anglais, l'inga au bout de la terre. L'inga au bout de la 60 wana, na été totalité. Donc voilà, comment ça fait combien ça 13 ans. Donc le comme 58 ans, 58 ans. Oui, c'est ça, c'est ça. Dans le Congo, on est comme 56 ans. Parce que tu es à 62. Donc voilà. Nakoloba te mpona ngai nayebi te Nzambe apesa ngai aptitude mpona makambo ya minoko. So nayoki monoko mpe nabandi koyekola yango na koloba yango na ndenge ya te moto akokoloba yo botama wape. Par exemple nayekwaka Swahili ntango nakoti programme ya maîtrise awa na États-Unis, mais nsima na mbula mibale ntango nsima na kozwa mosala nakokenda na Tanzanie plutôt na Kenya mpona kodirige programme moko ya Fulbright na États-Unis. Oyebi programme ya nini ya Fulbright etindaka baétudiant bakende koyekola minoko, koyekola culture et tout ça mpona ete programme intensif. Ntango nakoloba Swahili bato ya Kenya epa tozalaka na Malindi batuni ngai abime yo uta na Tanzanie na bino ngai naza moto ya Tanzanie te, naza moto ya Congo. Babi non, na Congo balobaka Swahili ya ndenge oyo te. Bon, ngai nayekwaka Swahili outepa na nani, outepa na molakisi oyo azalaka kovanda mpe abotamaka na Kiungoja. Kiungoja ezali nini? Zanzibar, parti ya République ya Tanzanie. Donc nini na ye ndenge aloba ton na ye ezali ya moto oyo te azali vrai Tanzanien, azali vraiment moto auti na Kiungoja. Donc bato wana bakanisi te ngai na nyonso wana ezali nayebi te, ezali likambo ya te mutu na ngai peut-être batie yango na mwa musique. Naza musicien te, mais c'est une possibilité nayebi te na bokolingo yango. Les deux, en tant que linguiste, lingi koloba te naza koyekola minoko mosusu wana mpe kobatela yango na ntina ya recherche na ngai nduka oyo tolobaka nduka. Bino ya Kinshasa boyebi nini wana te, bolobaka yango recherche parce que moyo na biso balobaka nduka. Na nduka ya koleka koyeba selon mibeko ya monoko na monoko makambo eza kolobama ndenge nini mpe nasala attention na yango mpe nalinga te nayoka nalanda nazala yango wana lingala na ngai nabosana te nakoki kobosana yango. Merci papa parce que tout le monde va tout mosusu awa afana nikataka na Brazzaville mais tuna ebo na ebi lingala te donc ba kuno chibala mais 62 depuis 62 les États-Unis asa ko ba lingala pour vous dire qu'il est trop fier d'être congolais. Ce qu'on aussi ici dans l'université, ce qu'on est professeur ndengeni pour ça pour ni na kati université nini to épiter na to ba ba professeur. C'est ça. Oui, premièrement na sisaki université na université à Kansas. Et yango ezali pene na Kansas City. Wana pa na doaka licence na ngai na anglais. Bongo na doaka pe certificat na étude en sciences po. Ce qui fait que ekozanga intérêt mingi alors simande ntango na okota na université enfin un programme post-universitaire na Wisconsin, na état ya Wisconsin na nord kuna mpona maîtrise na ngai ya liboso na domaine ya littérature bongo minoko ya Afrique wana ntango nayebisaki yo te nayekolaka Swahili kouta na première année koute pa na professeur wana utaka na Zanzibar bongo nsima kozwa maîtrise mais maîtrise na ngai ezalaka na domaine oyo babengi linguistique yango elingi koloba nini ezali ndenge ya koyekola ndenge nini minoko esangana obia ndenge minoko ebambana ndenge bato oyo baza babiologiste bayekolaka ndenge bato nzoto ya bato etongama ndenge nini baselule eza kofonctionne biso oyekolaka minoko a partir ya essentiellement baselule l'équivalent ezali nini ezali bason
son ezali makambo toyokaka moto alobi de par rapport na te alobi nino ekesani boye tata na baba kwake ezali na même traduction me mosusu ekobanda na ba mosusu ekobanda na ta o wana baunité eza koforme maloba na maloba wana soki osanganisi yango na bikambo oyeba komona te minoko mosusu ata na ekesani elandani mingi ndakisa swahili na lingala bazali bato ya tata moko mama moko kasi bakesana babotama na biteni mosusu na epai ya este mosusu na epai ya alors soki oyoki moto alobi likambo na monoko na bango wana ya swahili okoki kobambanisa yango loba likambo oyo ezali ndenge na nini exemple ndakisa ezali nini moto na lingala na swahili baloba mtu donc omoni ntu wana ekesani mingi te na koloba moto eloko eza kozanga ezali kaka n wana ndenge mosusu toyekolaka baniveau ezali mingi nyonso wana toyekolaka makambo wana au-delà de ça toyekolaka ndenge nini mpe tolakisa bato ndenge nini soko moto azwi mpasi na bongo ezala na kote ya nini oyo cérébral ya loboko ya mwasi mpe azoki na yango akobungisa ndambo ya makambo oyo alobaka c'est-à-dire toyekola nino na baniveau nyonso ndenge nini bato bayekolaka bana bayekolaka minoko mpe ndenge nini babatelaka minoko likambo nini soko esalemi tokoyeba boni te parti oyo ebebi ezali boye na boye suite na yango na mibeko ya monoko na monoko tokoki koyebisa bino moto oyo auta epai boye soko moto aza koloba oyo bamosusu tozala koseka na nini na kinshasa oyo soko moto aza koloba ya moto ayekolaki siluba wana monoko na ye ya liboso monoko na mama na ye na tata na ye ntango akoloba mama tika ngai akoloba mama tika ngai omoni makambo ya ndenge wana okoyeba ezali partout bipai nyonso ezala anglais ezala nini alors wana ndamba makambo mosusu oyebaka naye yango nazali na nzela ya koyeba soko makambo ngana aza koloba elongobani na mibeko wana oyo te nayebi kasi peut-être nakoloba monoko wana te donc ntango nakoyekola swahili kouta na le fait ke ngai nayebi lingala nayeba lingala taka ezalaka très facile mpona ngai mpona koyeba swahili mpo makambo mingi elandani wana ndenge nakobatela mingi en plus de ça ntango nakomaka thèse na ngai ya doctorat nakosisa maîtrise na wisconsin komaka thèse na ngai ya doctorat kouta na Indiana University na eta Indiana nasalaka comparaison ya minoko zomi swahili lingala kikongo zulu etc mpona koka koyeba ndenge nini yango esalamaka mpona makambo etali nkamongana mais ntango osilisi baklasse papa ovandi a depuis 60 nayebi okendaka banini bon me makambo ya congo nayebi te politike ya congo banda 60 wana déjà nasala nanosama comparaison politique wana ya kala ya 60 ya mbutu wana ti biso ekobotama na politique ya lelo oyo mboka na biso tokoma occupation ozali papa ozali professeur ozali expérience ebele ozali vai na mboka oyo bato mingi baza kolobaka kongo ezala occupé depuis longtemps na système ya mondele mais biso bajeune na lelo tolobi ke kongo ezali occupé na barwandais quelle différence okoexplike biso différence eza monene ntango mindele baokipaka mboka na biso ka lokola bakamataka bamboka mosusu na afrike na kikoloni bango balingaka te bazwa nkita na biso mpona kobongisa bamboka na bango moko ça c'est les deux balingaka mpe kobongisa mboka na biso du moins mpona kosala banzela ya kobimisa nkita wana bango bazali kopenda epa na biso ezala wolo ezala nini nzete ezala
pétrole to nini ya biloko ya ndenge wana. Or oyo et puis baza ko réinvestir ndambo ya mbongo wana epa na biso moko. Par exemple ntango biso ozala kokola na bavile lokola Kinshasa, Mbandaka et tout ça, baza kotonga kopesa bato ekosa kotonga bandako avec des fonds du bien-être indigène. Tozalaka na badispensaire, tozalaka na bahôpitaux oyo ezala kosala te kosalisa bato. Évidemment ya bango ekesanaka no na biso, mais du moins ezalaka baza kobatela oyo ya barwandais te bayi kokɔta na mboka na biso mpona kokamata nkita na biso, ezali ya koyiba mpona kobebisa mboka na biso. Biso tozali ata na eloko moko te toza kozwa, bango nde baza kokamata komema epa na bango mpe kotekisela bato mosusu baminere ya ntina, bango baza kobimisa na banzilo bango bayibi, baza kokreye barebellion ya lokuta, baza kokotisa soi-disant basoda oyo bango bakanisi te baza kobebisa mpuku na bango moko kuna, bayaka epa na biso lokola ba M23 mpona kozwa nzela ya kokotela nkita na biso mpe biso moko bankolo toza kobeneficie te, bango nde baza kobeneficie ate eloko moko te ezongaka epa na biso. So otali lelo oyo na mboka lokola Goma na banini mboka ezali pembeni na epa na biso wana ya Kivu, bakizeni bango bato baza kotonga bandako ya minene ya mikili mingi, kasi bakongole bango moko toza na nini, toza konyokolama, baza kosalisa biso lokola mahombe. En plus de ça, mindele baza kobeta biso filo, baza kokwesa biso na boloko, baza koboma biso te, baza kokata biso maboko te, longola kaka na ntango ya roi Léopold II, ntango aza koluka nkita ya makasi wana ya caoutchouc, ivoire, etc. Mais na babelsi tozalaka na makambo ya ndenge wana te, baoyo baza kotalela biso lokola nde banyama oba banzinzi vraiment baboma biso ntango basala nini viole ya basi. Effectivement okoki kondima te, au fond bazali bacriminel po basengeli te bakota na CPI mpona makambo bango basala epa na biso. Oui, par contre, la CPI, bato bazo condamné pe bino eno babeke bino le quoi parce que bango pe ba Rwanda to ba ya awa basala ba lobbying ba rumela pe les États-Unis ba préparer makambo na ba préparer ba génération ba préparer ba relève apparemment biso ba congolais to lingana ka te bino boya pe ba mboko de puso sande bo préparer ba relève te bo koti ba lobbying te yango esali ki ba Rwanda baza uni esali ki ba occuper biso occupation na babé les États-Unis. Na bosembo occupation euta na États-Unis mpe euta na mboka mosusu. Ntango tokanisaka likambo ya kikoloni toloba bango moko na mikanda bakoma mpe biso toyekola na yango baloba nini bao tokendaka na nini na Afrique mpona kokotisela bango civilisation lokola nde biso tozalaka na civilisation te. Ce qui veut dire que civilisation na biso bango bamonaka yango pamba, mais na bosembo ezalaka likambo ya civilisation te. Civilisation ezalaka nde likambo ya lokuta oyo balingi lokola basali mokobo likolo na etutu, mais na kati ya etutu wana likambo ya ntina ezali nini, ezali brike mpe nsima oyo ezala kosimba babrike wana. Brike na bango ezalaka nini, brike na bango ezalaka ekonomi. Soko otangi na malamu mpenza na histoire ya mokili okomona te mindele bakendaka epa na biso mpe kokenda epai mosusu koluka nkita mpona kobongisa mboka na bango na ntango ya révolution industrielle. Okay? Alors baoyo balobi te wi banini bato ya Rwandais bakokota biso mpo bakosala bakobongisa makambo bakita ya nini, baoyo awo basunga bango ezalaka mpona kozwa nkita na biso kaka lokola Léopold II azwaka, kasi kozwa yango na ndenge ya bosembo koloba te boza bakoloni te, au contraire kosala yango na ndenge ya te balongola moto oyo bango moko batiyaka mpona
Mobutu atiyamaka na bokonzi kouta na maboko ya banani na maboko ya bato ya seya. Okay? Nsimba wana ntango bamoni te azali lisusu mpenza koservir interet na bango te, bakamati ye balongoli ye baye kokotisa moto ya lokuta na nzela ya te azali kosala rébellion contre Mobutu mpo babotoli Rwandais, naloba Rwandais te Rwandophone ndenge toza kobenga bango epa na biso Rwandophone, citoyenneté na bango bapesamaka na 72. Mais na bosembo ezali lokuta eloko nini baya koluka nkita na biso, parmi lesquels coltan oyo lelo oyo ezotambwisa biloko ndenge na ndenge lokola nini téléphone cellulaire, n'importe quel circuit oza na yango, na ordinateur, na mitere ya baavion etc eza kuta wapi, eza kuta na nzela ya kosalisa coltan te ezala elema oyo ezali kopesa ngenge wana na suki wana te ezali nini molai. Lelo oyo tozali lisusu na même niveau ya nini minere mosusu oyo babengi cobalt oyo yango nde bato kosalela bamoteur électrique oyo ekofonctionne sur base ya électricité kouta na solaire et combinaison etusa nyonso wana. Donc yango wana bato bayaka lobbying atana baza kosala na bosembo ezali mpo te basociété multinationale à travers pression basalaka na bagouvernement na bango ezala ya l'état ezala ya fédéral balongaka na kosala changement ya régime, ce qui a permis te bakota ngai moto aza koloba yango te ekomama na mikanda mibale au moins minene moko ezali ya moto na bango moko awa nkombo na ye Wayne Madison, Covert Actions in Africa 1993-1999 oyo aza kodetaye ndambo makambo na lobi. Colette Brackman oyo biso toyebi belge wana journaliste na ye mpe akoma les nouveaux prédateurs mpe ezali likambo kokama sans que ase référé na mokanda ya Madison parce que nakanisa ayeba yango te akoma makambo ebima presque ndenge moko du moins na bapoint ya conjonction ya te okomona confluence entre yango koloba likambo ekozala ya lokuta te ezali likambo ya solo mpe baevenir bapreuve ezali bipai na bipai yango wana bango barwandophone barwandais en particulier surtout régime ezali kaka barwandais nyonso te régime ya Kagame balonga na makambo bango basala mpo bato oyo basala bango bainterpose na likambo etali kokota na Congo mpona koluka nduka na biso na makasi yango wana bango baza kobeneficie na bakompanie eza établi epa na bango na baminere oyo bango meme bazali capable na koproduire te parce que bazali na banini wana te moto moko. Toujours considérer kaka na émission banganga même tobayi kaka papa toleki sikoyo na makambo ya mboka mais en fait kotoleka makambo ya mboka na niveau balocal na mpe banini eza koleka na mboka toleki parce que position mpo oza diaspora moto akoboya maza te réaction nini sikoyo ya diaspora partout tokoki kosala po tobima na situation na occupation oyo toza nango parce que ekomi na mboka oyo nayebi toza na barelation oza grand professeur solution tokosala po tobima na occupation oyo rwandaise oyo toza nango. likambo ya liboso lokola na lobaka na discours na ngai mokolo tosala conférence awa na Washington ezali te toyekola atake bacongolais kotala mboka na biso to ezali esika tobotama mpe esika tokokundama tozala na mpoto tozala na Amerike tozala na Canada mpe te wana esika bankoko na biso batikelaka biso mpe ezali esika biso tokoki koloba epai mitema na biso ezali une fois tokanisi ndenge wana
tokomona nini tokomona te mpona kosala lokola mokonzi na kati ya gouvernement eza na niveau ya province pe eza na niveau national esengeli te topesa priorité mpona kosalisa bato na bosembo moto azali mokonzi mpona kosalisa bato oyo baponaka ye mais mawa seke bato mingi epa na biso baza koponama badepute basénateur mais na bosembo bazali koponama mpona komisalisa intérêt mpona kosala mpona intérêt na bango moko ezali mpona intérêt ya mboka te c'est pour se retrouver soi-disant mpona kozwa basalaire ce soko baza na bolingo na mboka na bango moko okomona te makambo ekosanje kanisa te yo ozali na mwana bongo olingi te olia biloko kaka yo moko mpe opesa mwana te avenir na bino ekozala nini ezali semblable na ndenge bato na biso bazala kosala po baza na kati ya soi-disant bokonzi moto azalaki mokonzi ya likolo kabila wana eyebana te azali congolais te yango wana akoki kotraite bato na biso na ndenge ye alingi ede azali na bakonte ya korendre te na moto parce que toponaka ye te ntango ezalaka te topona ye ayibaka kimokonzi wana nazoloba na nini na 2006 yebani ezalaka ye te bemba moto alongaka eye ayebi na 2011 ezalaka ye te moto alongaka mpaka Tshisekedi moto alongaka bakamati bapoint ya Tshisekedi baattribue yango na ye ezali ngai te kaka moto aza koloba makambo oyo eyebana esi ya koyebana alors mpona kozongela motuna na yo eloko nini ekoki te esalema mpo tobima na yango liboso esengeli te bato banani bakoponama soko koponama ekozala sadi élection soko ezali bazala bato oyo bakosalisa mboka na biso olie ke bazala bato bakose retrouver okay? Koretrouver ekopesa biso liposa ya kokota na moyibi na nzela ya te nani yango akoya mpona kolika kosala mosala kotia kompani ifo kotuna ye apesa subasema me mon cher ami ata na corruption esalemaka yo ministre bazofuta yo député bazofuta yo mbongo mpona mosala oza kosala ya même temps olingi ozwa lisusu mbongo mosusu na pembeni au moment où bato na biso moko baza kokufa na nzala mai ya komela bibale etondela biso tozali incapable na kopesa bato mai oyo mpenza ekoki te bato bamela oyo ezali olobaka na français eau potable na mboka lokola Kinshasa électricité tozali na yango mpona kopelisa continent ya Afrika mobimba mais yo vanda na Kinshasa lokola tovandaki mbe mwinde esi kokenda deja soki tozalaki na kosala kozwa mwinda c'est inouï ezali possible tete makambo ya ndenge oyo esalema aussi longtemps que tokopema kokanisa komiretrouve biso moko mpe kokamata mbongo na n'importe qui te mpe kotekisa mboka na biso moko mabele to nini na bato balingi kosomba yango na baconcession lokola ya roi Léopold II ya 30-40 ans mboka na biso tokokoka kotambusa yango biso moko te mpe tokokoka kobotola yango te ce qui veut dire tokozala seko na bobumbu ya bato mosusu elingi koloba nini na terme ya oyo tokozala coloniser tokozala sous tutelle aussi longtemps que attitude wana ekozala yango elingi koloba nini ekoboma mboka na biso bana na biso na bankoko na biso mpe na bankoko na biso bakozala na mboka te biso tokokoma bato ya mbala. Merci papa olobi likambo otangi likambo ya Jean-Pierre Mbemba otangi likambo ya politique kanambe ndenge Jean-Pierre Mbemba yebaki politique kanambe ba élection tomoni Jean-Pierre Mbemba mpe akotaki na boloko asalaki 10 ans na asi oyebi epe bien
asali 10 ans na prison lelo oyo naza koloba na Jean-Pierre Mbemba mama prophète abengi mama prophétesse abengi abi balianga ndo soko kutana osala émission yebisa Jean-Pierre Mbemba vie na ye ezali à danger naza koloba na otala caméra bato bazala na Jean-Pierre Mbemba balobi mama prophétesse abi vie na ye eza en danger babimisi na prison po baboma Jean-Pierre Mbemba bakopesa ye kibokondi te po azali tueti bazoka babomba ye mama alobi makila eza kotanga epele na Kinshasa azali mama prophétesse otanga kombo na ye talobi prophète na ye prophétie na ye erataka te ezalaka ya solo nayebi te papa bato baba Jean-Pierre Mbemba avant tokota na makambo wana nayebi pe kokomate wana mais akoti na prison 10 ans nde natie na prison 10 ans abimi aka kobima bona na lobeta un mot te Kinshasa bayambaki malamu banini mais baopposa oyo baza na Kinshasa babandi kobeta ye baflèche donc toyebi te analyse na yo take papa pepe politique ya mboka na oyebi petake professeur bokana koparle un peu moke na Jean-Pierre Mbemba c'est pas notre sujet mais oparle moke na Jean-Pierre Mbemba na nde bazokataketake ye eloko te peuple espéré na Jean-Pierre Mbemba ou a désespéré na Jean-Pierre Mbemba ezali lisolo moko compliqué na sens ya ke Jean-Pierre Mbemba lokola bino moko boyebi obe bato nyonso na biso na mboka bayebi azalaka moko ya bavice président na gouvernement wana ya transition basalaka nsima na soi-disant réconciliation nsima na kote na Afrique du Sud na lisolo bazwaka nsima na bitumba na kati na yango asalaka mosala na ye nayebi te soki asalaka yango malamu mpenza bia asalaka yango malamu te mais de toute façon azalaka moko ya bato wana babimaka na cadre ya ine ya etumba yango wana akobaka lider alors ntango bakokotisa ye boloko mpo te basoda na ye babengisamaka na patase oyo azalaka président ya nini ya République de Centrafricaine ye moko na ndenge makambo nyonso ntango baloba na tribunal ya CPI azalaka kuna te mpona kotambusa misala ya basoda na ye de deux ye moto oyo yatindaka basoda wana aponamaka démocratiquement na bato na ye moko mais asengaka lisungi epa na moninga ndenge bakotisa ye na boloko ezali likambo na bosembo soki otali ezalaka nini ezalaka likambo etali na kanisi politique internationale pourquoi parce que bozize moto azalaka général na ye général ya patasi ye moto asalaka coup d'état contre un gouvernement élu démocratique mpona nini ye abengisamaka te na tribunal mpo te basoda wana bazalaka na commandement ya bakonzi na ye ya armée il faut se demander il faut se poser cette question alors ozala na opinion te so bakuta bamonaka te ye Mbemba asalaka makambo ya mabe mpo basoda na ye azalaka soi-disant kogere bango de l'extérieur à partir du Congo wana ezali likambo bango bademontra te donc nakotika yango kaka wana nakokoloba mingi te mpo ezali makambo etali politique internationale na bosembo ya makambo etali esengeli te bato bayekola mpe batala parce que autrement esengaka bandini likambo ya misato ezali boye bato oyo basi na bato oyo soi-disant bayibelaka bango biloko bato ya Mbemba soi-disant basoda na ye bayibaka biloko ya bato ya nini Afrique nini centrale mpe banani yango soko baviolaka parmi basi motuya na bango toyebi yango te kasi motuya ya basi oyo bazali viole na Congo na ntango ya régime ya Kabila na ntango bato ya FDL bakotaki na sous régime ya direction ya Museveni na Kagame toyoka te bakotisa bango na boloko
millions au moins motoba au maximum na kanisi bazoloba dans les 12 oyo bakufa na Congo toyoka te Kagame batia ye na CPI toyoka te Museveni akendaka kobundisa biso mpe tozalaka na jugement contre lui te mbongo basengaka te afuta yango moto aza mokonzi na biso sikoyo Kabila Joseph Kabila ye azalaka chef ya armée ya Congo nsima na te noko na ye azongaka ata meme liboso azalaka son adjoint bato ya boma mpo ya assassinat toyoka te takena alors omoni donc eza komona na te bamilela baloba nini nakanisi te ete baza na position ya koloba te Bemba asalaka mbeba mpe mbeba na ye ezala komérite te batia ye na boloko me bato mosusu batia yango na boloko te Charles Taylor batia ye na boloko et pourquoi pas Kagame et pourquoi pas Museveni nyonso wana il faut kotala yango na contexte ya politique internationale makambo nga alobaka géopolitique ya Congo yango eloko eza na vrai sous-bassement ya makambo eza koleka na likolo. Merci papa, vrai sous-bassement makambo eza koleka na likolo lelo oyo toya Jean Mbele abimisi contexte oyo bakongolais to bavota plus de 1 million nazala mpe awa na Washington de participant na élection wana ya élection sans Hippolyte Kanambi ezokela ngo ndenge nini avec Laurent Désiré Laurent Cardinal Mosengo na bosani koyambola likambo moko oyo soko nazomona boni na bato oyo bazali komilela mpe koloba te o mbemba bakoboma ye bakosala boye toyebi te etumba ezali etumba likambo oyo balobaka na mboka na biso mpe biba mosusu na français bolobaka la liberté ne se donne pas ça s'arrache constitution na biso eza kopesa biso ndingisa te tobengana moto lokola Kanambe na bato na ye nyonso oyo bazali na kati na bokonzi wana baza kobimisa constitution déclaration indépendance États-Unis eloba yango clairement indépendance na bango ezwamaka na 1776 ya 1776 baloba clairement soko gouvernement ekomi dictatorial mpe ezali kobebisa bolamu ya bato eza kosalisa bango te eza gouvernement ya bato te mpona bato te il faut babakola yango nous ne sommes pas les seuls droit international eza kosenga te moto lokola ye ngoma na ye esili nsima na kosala moyibi esengeli te akenda alors ye azali ata na likambo moko te ya kobanda wana kinolobi po anini atikala na kati ya bokonzi alors nayebi te ndenge nini biso tokoki kobanda nye mpe kotala te régime na ye eza koboma bato butu na moi na ndenge nyonso bato bazokufa na nzala na kati ya mboka etonda na nkita nsongo mboka moko te na mokili eleki Congo bia ekokani na Congo na nkita tozokufa na nzala bana baza kolia te na esika bato batonda na bibale ezali na mbisi ubia ezalaka na mbisi nayebi te soko basilisa yango bato baza koleisa bana na bango te mpe kozanga kolia mokolo na mokolo ekobebisa kokola ya bana na sanse ya bongo na bango ekozala na aspect ya croissance oyo ezali normal te mpo bafonctionne lokola ça veut dire que bazoboma avenir ya Congo sans que toloba ndako na biso eza kozika na makambo balobaka makonzi nyonso bandako wana ya kala ya mboka akotonga yango na nzete makonzi na makonzi eza kozika etikali moki ekweya ekokweya na nse mpenza ntango bakosila kokabola yango kodekese yango kobalkanize yango tozalaka na baprovince zomi na moko baye kobakisa tokomi na baprovince 25-26
oyo 11 toza incapable na kotambusa yango malamu 25 26 wana tokotambusa yango ndenge nini toza na banzela te toza na eloko moko te ya komonisa te mboka na biso ezotambola na nkita yango eza kozwa yango wana baninga baza koprofite bazala bachinois bazala balibanais mpona koyiba biloko na biso mpe kobongisa bamboka na bango esengeli te totelema totika te mboka na biso ezika ndako na biso ezika na biso moko te mpo na nsima tokoyebisa bana na biso nini tokoyebisa bankoko na biso likambo nini te biso totelemaka wana beza koboma biso mpo tovanda le moma oyo bani constitution eza kopesa biso ekosa esengeli bapa esengeli ebapa moto komokela vers super émission na biso merci papa pour répondre à la question, on a pu sauter le macambo aujourd'hui à l'élection, ça cardinal Moussa. Pour répondre à mon thème, pour tous les cas la question, pour clôturer, aux la question, la question de Moussa Souka, pour clôturer la mission, maman, quand on a commencé à signer. Ndenge nini depuis ce Sunday, aux gens beaucoup, on a dit qu'il était juste ici, ma mère, toujours vivre bien. Comme tu vois, professeur à l'université, mais toujours vivre bien, puis on a Charlie, Valère, Banane et tout. Mais jusqu'au professeur à l'université, on a la vraie vie. Mais comment on se concerne parce que aux en bien, aux États-Unis, professeur à l'université. Donc il doit salir à la professeur à l'université, il est qui professeur à ministre à Kinshasa. Mais souci à Mboka, il y a Congo pour l'année. Souci à Congo pour l'année. Vous qui sont au Congo, papa. Tout ça Congo pour l'année, vous allons faire bien. Si on a posé un diamant, quel est l'élection, transition sans Kabila, et ça, il y a 5 000 portes pour rebondir nzela ya kokenda na élection. Ba politiciens au balingite basala mosala mpona mboka na biso bakozwa eposa mpona kosala ba campagne na bango électoral bipai na bipai ndenge epai nini balingi mpo bato bakoka komona bango mpe bango moko bayambama na bato mpe bato bandima te mbala oyo bakosala mosala ya ntina olieke bango moko bazala kozwa nkita bazala kozwa mbongo kobanda malamu mpe kovivre na richesse nyonso moma oyo bato mosusu bazala kokufaka na nzala mpe bazala kokufaka na bapasi te me bahopitau ezali te makambo nyonso bino boyebi e oyo ebeba alors yango ezali ke soko tokamati gouvernement ya transition na ndenge ya bato oyo baponama na système ya professeur Jean-Bert Asala ke bato wana baponama na bakongole bango moko na bacondition mpenza stricte ya ndenge ya kopona mokonzi soit ezalaka ya professeur Jean-Bert te apesaka nini bato wana baponamaka sur base ya basuggestion alors esengeli te toyeba te kokota na élection na sikoyo sans que tous aba préparatif wana mpe kolongolaka banini fichier oyo ya lokuta oyo bakenda kokotisaka biso ebele ya bato do bayebani te bamosusu basi kokufa ekotinda biso epai te tokozongela même chose esengeli te toleka na ntango ya transition bato wana bakoza babureaucrate enfin oui oyo balobaka babureaucrate donc mosala na bango kozalaka mpona kobongisani bakoza na ntina te ya koluka bokonzi leta une fois tosali yango tokoleka na nzela ya kosala makambo nyonso mpona kolakisa bato te totambusa mboka na biso na ndenge esengeli tomonisa bwanya tomonisa vision epani tukokenda mpona kobongisa mboka na biso mpona biso moko mpe elongo na bato oyo biso tozali koluka te tosala misala alors ntina nini makambo oyo ezali kointerese ngai makambo ya Congo oyo eza kointerese ngai liboso tenaya na Amerike nabotamaka na Congo mpe nayebaka te ndenge nini nkita na biso ezali kosalisa lokola mwana nayebaka te na ntango naza na école primaire pe secondaire nayebaka te ndenge nini nkita na biso ebongisa mboka lokola Belgique mpe bamboka mosusu oyo ebenefisa na nkita na biso ntango naye komona mpe koyeba te toza na nkita mpenza ya nsombo nabandi komona te tozali na kapasité ya kotambusa mboka na biso
pardon, biso moko mpe soki tokoti na likambo ya kobongisa yango biso moko te bato mosusu bakobongisela biso yango te mpo intere na bango ekokani na yo na biso te mpe ezali ndenge moko na yo na biso te. Alors ntina biso bamosusu tozali na intere ya kobongisa mboka na biso mpe kosala nyonso tokoki mpona kotambwisa yango en tant que professeur, en tant que chercheur et tout ça, ezali que totia bato baza na mayele oyo bango bayekola en pratique na milimbola kozala moto ya mayele mpe kosala mayele na yo ka mpo na yo moko ekoservira rien esengeli esanga mwanini esengeli te Merci vraiment tout ça. Les papa la putain de la maille. À la carte à Washington, la Charlie Baki, la maman Mokondi, la carte à Washington, la Silo, tout ça, la déjà la carte à Hampshire. Donc, vous pouvez vous la papa à ça pour de la Moka, la carte aux États-Unis, nous sommes à Londres. Mais alors, so mayele na biso toza kosalela yango mpona kobongisa mboka na biso te mboka na biso ekotambola mpe ekobonga lokola bamboka mosusu te ndenge ya kozwa mayele mpe ya kopesama mayele mpe koyekola ezali kaka mpona moto ye moko mpo azwa mosala te ezali mpo ete moto wana mpe na ye akoka kotambwisa mboka na bango na oyo balobaka faire une contribution na développement na mboka na ye mayele ekoki kosalisa kaka moto moko te mpo moto wana ye moko akoka kokoma epai azali te soko balakisaka ye te. Alors ezali na contexte wana te tomimona biso bazali balakisi te soko biso toza kopesa mayele na biso na bandeko mosusu na bana etc. bo bazali oyo ya biso moko te mpe bao bazali bana ya biso moko ezali mpo te bango mpona mikolo ekoya na bambula ekoya bakoka mpe na bango kosala mpe na bango contribution na développement ya mboka soki biso tosali yango te banani yango bakosala mpo interet biso toza na yango antaki bato babotama mpe bakola na Congo ata na te bokoma tokoma ubia kosoa mosusu tokoma basitoyen ya mboka mosusu ekoki kokokana te na bato oyo babotami na mboka na mpe bazali na bolingo na mboka na bango moko wana likambo esengeli toye totambolaka mingi bato mingi na biso batambolaka kasi basalaka attention te na le fait que bato na bato baza na intérêt na bango mais en même temps intérêt na bango ekokola elongo na bato baninga mosusu Amérique eza kotambola ndenge yango eza kotambola mpona nini mpo bazali na kapasité ya kopona bato ya mayele mpo bauti bipai na bipai ngai nazali moko ya bamilie ya bakongolais mpe bato ya mboka mosusu mpo bapesama misala awa sur base ya mérite tosali concurrence parce que mosala wana ezali te ete ngai nayebi yo boye ozala ndeko boko napesa yo mosala non bokozala bakandida autant mpona poste moko par exemple ntango ngai naza koluka mosala na ngai tozalaka bakandida 10 parmi lesquels bamosusu bazalaka déjà baprofesseur ngai nautaka kosilisa mais mpo te nazwa mosala wana il a fallu que dossier na ngai emonana te ngai na mérité mosala wana koleka bato oyo mosusu bazalaka mosala concurrence na bango baponaka autant to kosala baprésentation formelle mpona komona nani yango asali présentation wana ndenge baninga basalaka misala moto oyo bakopona ezali moto oyo bamoni te bakritere mingi akokisi yango epa na biso tosalaka bongo te tokokende pai te alors
Kwa ninge singena kutika makambo ya Kongo na zana ngana isengwao alikuwa professeur sikwana za professeur émérite ezali mpote namoni likambo ya mboka na biso ezali kosenga moto na moto asala na ndenge ya koki mpote mboka na biso elonga so tosali boye te tombeli awa mingi so tosali boye te tozali kozongisa naloba kofuta nyongo oyo biso tozala na yango te mpona mboka na biso epai tokolaka epai tobotamaka mpe epai bato bazali kozila te biso tokosunga tolukaka baexpert ya bamboka mosusu pourkui baexpert ya mosusu expertise nini tozwa na misala nini tozala na yango na banivo nini senge tozongisa mwa ndambo na yango soki tozongisi mwa ndambo nini tozali na yango na mboka na biso Congo ekopumbuka pa na oyo bino bolobaka horizontal na français mais en vertical tozali na bamilie ya bacongolais oyo bazali na formation mpe expérience ndenge na ndenge ya te tobongoli makambo lelo pao dans un an bato bakokama bakoloba miracle esalemi na Congo pourquoi parce que bato ya expérience bazali po basala makambo wana ezala na administration ya bamili ya bauniversité ya baécole secondaire ezala na administration na niveau ya bagouvernement provinciaux niveau national bato na biso bazali wana parmi bascientiste yana po baza kosala même na banasa ce sont des Congolais et pourquoi pas tozongisa mwa ndambo ya ndenge wana bon salaire eza likambo moko na bosembo eza nécessaire boye ozoloba kaka oloba basalaire na biso ekokani na baministre te salaire mwa basalaire tofutamaka awa tozofuta yango impôt régulièrement chaque mois ya baministre bafutaka impôt te et puis bazozwa ebele ya mbongo 10 000 20 000 par mois sans kofuta impôt et puis baza na babénéfice mosusu mais nyonso wana ezali makambo ya te tozali mpenza kosala mosala na ndenge esengeli te tosala te ntango tokobongisa makambo ntango bana kongo bakotelema mpe tolobi totondi mabe boza kosala biso topemi tolembi na kokufa koka banyama kombola te makambo ekongana kobongwana mpe moto na moto oyo azali na mposa mpe na bolingo na mboka na ye akozonga kuna mpona kosalisa mboka ote biso mpe totombwana biso mpe todondwa lokola baninga. Merci papa, merci vraiment la temps pour permettre les buissons. Mais tout ça la question à Souka pour répondre les buissons. Relation ni nous posons na on ya Jean-Bel soyez bien. Jean-Bel na yebiye lokola moningo ya zali professeur. Azali professeur na moko ya ba université très réputée na États-Unis. MIT, Massachusetts Institute of Technology. Ntango abanda kosala likambo na yoyo pe baninga mosusu bakoyebisa biso so mosusu tozalaka curie tolinga toyeba ndenge nini yasalaka likambo oyo projet oyo ebandaka ndenge nini mpe ekoma wapi alors ndenge nini akanisi te kolonga tosolisaka ye mpe lisolo tozwaka na ye tokomaka convaincu esalamaka na ndenge ezali systématique oyo tomona nano te grâce na système ya sika na makambo etali internet système de communication moderne yango wana toza kosala nyonso ote projet na ye wana lokola ndimama na te esalema na ndenge ya convaincre bato te komonisa ke effectivement esalemi na ndenge eza kolanda constitution na biso toza kosupporte yango alors ezali likambo esango mingi ezali likambo ya nini ya bolembu te bato mosusu baza kokanisaka te o ye apesama mbongo na banini barwandais o apesama nini wana eza makambo ya mpango
toyebi ndenge nini bato ya université baprofesseur basalaka recherche osumeta projet na yo basali yango évaluation bandimi apesi yo mbongo oyo ezalaka dans un premier temps à titre d'essai, en deuxième temps mpona kosala yango pilote nsima wana ekoétablir système oyo adécriva esalema ezali wana ezali na nini na website okomona yango bato nyonso balingi batanga yango eza na polele eza likambo kobomba te. Alors le fait que elonga esengeli te biso nyonso bazali na bolingo na mboka na biso mpo balingi te tolonga na bowumbu bakoka kolanda yango mpe bakoka kotombola yango mpo te esalema jusqu'à ce que tobongisi mboka na biso na ndenge oyo toza koloba transition sans Kabila ou bien transition avec l'administrateur. Merci. Merci Papa Georges, merci vraiment Maman Mokondi, merci Charlie Lubaki, merci Valère Mavitou qui a assistance à Binoto. Merci vraiment Papa, tu as de beaucoup d'embarrassement, nous allons permettre la vision. Merci pour l'occasion au Pessinga, on a reçu ça à Bino, de Corona Makamutani Mboka. On a ici vraiment, on va le passion dans les alliés. Oui, tu l'as dit, mais pas une banda, facilité, ni possibilité, ma personne biso. Mais na bosembo moto abosanaka mboka na ye te mboka esika obotama ezali esika ya liboso oyo ebeta motema na yo ya bongo ezali likambo mosusu me oyo ebeta motema na yo lukuduku yango wana Congo ezali bongo mosusu. Merci vraiment, merci tout le monde de partager nous ça baliangando de tobara ke baliangando baliangando c'est l'esprit au moment de papa à l'obé papa a besoin que ça depuis 60 mais à la associé à mboka na ndenge biso baliangando associé à mboka na biso c'est pas dit que vous allez mamuto ka vous allez analyser bien vous allez français belé au mboka na Congo vous allez tinate tout ça la ini bande ko tout ça la ini tout monde expérience à monene na communauté congolaise il y a Washington, il y a États-Unis, il y a Washington, d'ici, nous sommes vraiment tous à la INI, nous avons un grand professeur, toujours pour nous, ce n'est pas pour rien, nous pour chercher quelque chose, mais pour chercher la réussite de notre pays et les communes, c'est important qu'on a besoin de l'esclavagisme. Merci à tous, Claude Moutima, le monsieur Baliangando, c'est état d'esprit. Merci à tous, ciao.